Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Bonjour, bonsoir. Mbote na bino ba papa, ba mama, bandeko balanda ka Flow Congo News TV officiel. Lelo to yeli bino susu numéro mususu. Koka moi. Lelo to betra per moko mo maboko parce que culture na biso, makamu na biso, to lo balokola kolia na biso, to lo balokola to lo ba elubu na biso ya ba congolais et komi ko travexé. Mboka, komo komatina Chine, koka mwa bande konangai, makamona moni, nazo mona in chinoise, otolbaka in chinoise, azako lamba elubu, donc ayo sala malewa, na balabala, na kata Chine, azo lambe la batu, azo lamba biloko ya culture na biso nyonso, tu donc ya ba tribi na biso, presque nyon surtout ya RDC et puis azo kata lingala ya kosakana te azo ko préciser ndenga azo ko lambela biloko ango misili na banini tuna kati bandeko nanga bino moko bolanda nga na zana minga ko lobate ta on atalia ngona yokina plaisir que nous avons beaucoup de choses au Congo en RDC tozana biloko ya danse na RDC ya on tolobake RDC zali Zali et l'or makasi parce que les gens abattu mususu l'étranger baya na mboka na biso baya ko enviaka mboka na biso baya ko zwa ka mama yele ibele na kata mboka wana en tout cas nzamba zo lokumu to ko loba ke mboka na biso zali ezali mboka moto ya mbaka batu nyonso tu et ko za paya de chinois zo babota makuna bazana kata culture bazolanda er moko bayebi biloko na biso to liaka ndenge zalaka ba mpe bazako lia yango bazolamba yango donc voilà donc en tout cas tant na moni on a sepeli makasi mingi me ngai ya minga koloba te nga na tike bino kaka bino moko image eloba esika na nga parce que so na lobi pe mingi na sina aussi sabino na posa bolanda e moko chinoise boko sepela donc biloko nyonso tout auto ebiki biso ba kongole to liaka yango ya zo lamba yango et puis ba chinois na ba kongole kuna bazo dame yango kokamwa bonga na tiki bino otinga malamu na babota na bino tumona nsusu na numero msusu ya sika ale bo s'abonner massivement bo like video otro baka abonnez-vous massivement et gratuitement sur notre chaîne Afro Congo News TV officiel bo like ka ba video na ngai et puis bo partager pour la chaîne Nabino et Kende de l'avant. Allez, tout le monde bien. Na slogan Nabiso, Bilili Eleka na Maloba na Ebele. Tout le cas. La famille, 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 Kiarama na pesimbote na Brittany Sylvia na pesimbote na Nelly Ekofu Enisi Lionge Louange Enisi Louange na pesimbote na mbote na bino varande vuzomo na kalilo baki na obanda june na ngai na olaksa bino deni ni awa bateka kamuni ati ba restaurant ezalara ebele etala lilo Tobite, pourquoi pas tout tes abdos à volia? Pourquoi pas tout tes abdos à volia? Mais on m'a dit, voilà, c'est bien, les gens qui ont été en train de se faire, ils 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 ont été en train de se faire,
Bomuni nga na zutan da bilo hora bomuni bomuni oni ni nda kala nda kala bie ba kali nga o poko sa na kona shini sa lavati e zali nyoso o zumura na zu sufanda kusa kusu kuskus kosa kosa fala o bomuni bi bilo bi kachika bilo pa ngulu ya ntaba nyoso ala na kachi na sali buyo na che nyoso o zumuna misili ya buyo bomuni misili ya buyo bomuni Vino ngu thomu na misi li ya buyo no chomu mdenge batapandundu balamba kwa upe na mbisi bomu na mbisi walibuke ya njungu, libuke ya njungu na teo aiza libuke ya njungu na opwe za tebinu ya misi li na santina wa mbisi wa ya mai waneza wa ya ni na kumroni na iba rate awa eza bapati na bisu waneza wa mutu moko wana na santura mwaba inkarete wa bluwa mike mike vwala kututu zutumba lelo pena doba kifete kezala bomu na Tuzo tumba wa Thompson, ibozumu na wa Thompson, wa Tilapia, niyo sweza na kati. Nga wana wa kila wa nida huwa kusomba, azusumba nini maiebo, ama iebo makutu kutu wana. Ya bie muamba, ibozumu na, ha ha. Awa wa mbisi, tara ndakala, ibozumu na. Mbisi ya Thompson, ya wana wumuni Thompson, ibia eba kalinga ni bimba. Ako tu yetu cha losu, awiba wa cha losu, peda tondisa tara yora zusuka. Awa kila mupelo kuso, wa kitondisa. Ye pa jo atundi si ta aye lo su bele vo la kangi pou tout le teka pa bo. Tan ko tout la lo pou la vanzinzi pou la ti foid tra ba tuni ba tuni bon ni na ba tuni. Ah ah no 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 kulia. Kulia e segu sa ta se zanga. Na ana mtu mo fam amela masaba minga bili buke tra ya lo su ma di buke na e. Mwendi boka na vune tu la ma ka da mbisi. Na susu tu sangisi ya mtom. Ngisi ya mai na susu. Ae dalu kula susu ninge tu gela ngila. Lokoro ya nchuchu. Toko la susu na tangene na shasi, na wana fesi wana na shasi, tawa ni mugune wange na teka mbamu. Oweza maiki, soso, na maiebo wa mai, unu maiebo wa mai, matoi wa mai, wana shukuru, ma maiki ya mbimbo. Fodho wana mbimbo kwa maiki na susu, na maiebo wa mai. Toa lebu yona biso ukutika la nasangu, biso pena tulamba, kandibu zumuna wana, tulamba kapena. Voilà, nous sommes dans notre service batu na pufte na boaka Angelou. Na pesi mbote na Angelou mbote na oyango ana. Voilà ma banga buzulu ka yango ana. So walingi se la jobo po li banga sabone na konto sabone uzo partage ba video wa. Se la jobo po li banga. Voilà mon ya o mai ebo nambisa ukauka na muamba hala muamba mama ebitoyo tube mangu bitoyo tube mangu bitoyo fala ala muamba buzumu na kala kangi singa foza la muamba rapidi pasiki ba kile ba tonda kipena enga na zuba aleluya kembo tala zami na kuteka kutu salad shu uza shu na riko vero tube nga wandu na shu na citron unyoso na kati kibiste ule kipe Iyo kuna lubi mama chela la imbisi buyo. Po buye teta mwoni la lipeka. Susu wo lipeka. Tomoni lipeka. Voila. Po mwoni buye ratu nengeza la. Buyo sopo menang vitamini. Kwa mwoni toya la minene tetu za la faya. Mikuse. Libu mpete. Paske tu lia la bilo wa grate. Mafute belete. Po mwuzumu la kawa denge. Na zo lamba. Po mwoni ya etala uwe. Uwe yebi za ni. Mabuma ngombe. Ehehehe mama e. Mabuma ngombe. Pina vo sahana na wo. Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker.